Moko eza na 450, 450 oye na LOP. Tina nsima maboko. Na nsima baluka, na nsima bakoli mosusu eza na kati ya Miyibi ya nzala. Balasaki bango. Balati bango. Bango bien. Bango bien. Bon, ye bouge mpe kuna. Basoda oyo bapiki. Na chauffeur lisusu ani nango. Bayibi babina mutuka. Bamécanicien. Basoda oyo bakomi miyibi fort. Okapi majaber. Boba basoda, boba basoda. Papa. Atoza. Awa toza na Mbinza Ipene. Toye na Ipene, tokuti bino basikotie bino, likambo nini ekomeli bino? Bon, tozalaki vers ba 2 heures, tolali na kati ya camion, tomoni basoda mo bayeli biso, bazali 7 personnes. Basoda ya tenue, ya sans tenue to nde? Bazalaki en tenue. Tenue ya nini? Tenue ya la police na baarme. Tenue ya? Ya la police na baarme. Ah. Combien de policiers à peu près? Bazali 7, 7 policiers. Tenue ya la police yango eza couleur nini? Ya bleu. Baye bakoteli biso, bakangi biso bascotch na monoko, ntina maboko, na makolo, bazwi bâche, balati biso bâche likolo. Ale, bango babandi kosala kolongola bapneus, balongoli biso 4 pneus, basimi nzela. Wana pneu balongola, bayaki na baclé, bayaki na bacric? Donc bayaki na nyonso complet, baoutillage na bango, bacric, baclé de roue, bamabanga nyonso baye nango. Badémonter biso 4 pneus, basimi nzela, bakei. Bapneus ezalaki na place? Bapneus ezalaki na place. Balongoli? Balongoli. Bamabanga na bango nde batie? Bamabanga bango moko batie. Bautela yango wapi? Toyebi te, papa. Biso tozalaki ya kokanga. Baye na mabanga? Baye na mabanga. Bazwi, bafongoli bapneus, bazwi banini, batamburu wana, balandisi yango likolo ya mabanga, bango balongoli bapneus. Wana bazalaki na makolo to bazalaki na mutuka? Bon, bazalaki na mutuka. Mutuka ya la police? Te, ya la police te. Mutuka kaka, ezali voiture moko boye. Voiture wana mabanga? Mais yo koloba na likambo ekomeli bino? Ah papa, ngai naloba ni leta ye moko azwa solution, amona nde makambo ezosalama, toza donc na insécurité. Likambo ekomeli bino? Bon, tovandaki à partir ya 2 heures nde événement ebabine epa bachauffeur. Ntango ebandi kota bachauffeur, camarade na ngai ayebaki. Wana ebandaki ndeni? Ebandi, nayoki makelele na cabine, nayoki portière efongwami, nayoki makelele, nasali lokola natelemisa motu. Na nsima? Biso na nsima tofiniki bâche. Ntango nayoki mouvement wana, nasali natelemisa motu, nazongi na pongi, mais miso eza polele. Nayoki sikoyo mbala moko pneu ya liboso ebouger, bazali kodémonter pneu, bazolongola yango. Ntango bazolongola, nazwi mouvement. Ye sikoyo lokola balukaka mingi na mbetu, abaluki, kobaluka baluki bango. Sikoyo bacomprendre ke bato mosusu balali na nsima, nde sikoyo baye komatela biso, babouger mbala moko. Nga tellement nazalaki déjà ya kolamuka, babouger mbala moko bien arme, baplaquer ngai tenue la police, gilet la police, tenue la police. La police, yo oyebi couleur ya tenue la police nde? Eza couleur ya bleu. Bakoma mpe la police? Bakoma mpe la police, atelemi un policier na uzi. Yo oyebi ndenge eza uzi wa militaire te? Arme uzi ezomonana. Te, yo oza militaire, toyebi ndenge eza arme uzi. Tomonaka yango, ezalaka mokuse, eza moke. Yango babenga uzi. Sikoyo. Bazwi baplake biso mbala moko, baye bandi koskotche biso. Ntango baskotche biso, babandi kosala mosala na bango. Moyen ya kobelela eza te, moyen ya kobouge eza te. Bazwi au total combien de pneus? Bazwi 4 pneus. 4 pneus. Ah, bayaki na bapusu na bango, baye batomboli camion etelemaki liboso, bamoni mouvement ya bacirculation, bacamion ebandi koleka, bake na camion liboso kuna na avenue wana mosusu. Bake na 4 pneus minene. Bote papa cameraman. Yo liloba ndeko kozala boni komona likambo ekomeli bino? Vraiment, namona insécurité totale. En tout cas, sécurité eza te, parce que na heure ya ba 2 heures, tokomi na 2 heures awa, or sécurité ezalaka na ba heure wana tardif, mpo bato mosusu neti biso bavoyageur, souvent tolalaka libanda. Alors tokomi vers ba 2 heures nde tomoni bamilitaire, tokobenga bamilitaire, bazalaki na tenue bleu, couleur ya la police, armée armée. Bon, bagouvernement ba renforcer sécurité mpo na population na ye, mpo makambo oyo ekomaka jamais, mpo bakoperdre population mingi mpo na biloko yango. Oyo ozomona oyo banini banga na bango esika moko ya molili te, mais na ngai babomaki yango. Eza likambo ya kokamwa na milieu ya boye mpenza, eloko ya boye ezosalama, et puis basalaka barecrutement.